ngai nabotamaka na Mbujimai. Papa na biso na mama na biso babota biso tozaki 10 personnes. 6 personnes bakufi totikali 4. Sur 4, 10 enfants, maman botana papa, 6 bakufa. 6 bakufa totikala 4 personnes. Na kotika na 4 personnes na sima nango papa na biso ayi kokufa. Mama na biso akomaki ko souffrir na mboka ya Mbujimai. Ya komi ko souffrir to komi azokende koteka ba manioko na diamant tozokende kotambusa mama ya Mali. Si lelo to yokomi trouver to komi âge o to komi tonoko maki. Na sima nango mama azalaki na sima ba relation akomaki kosala musala kiboye quelque part. Mama wana a souhaité biso lobi te il faut na mema bino na mboka ya Kinshasa. Nde mama wana alobi nga na keina na koya. Mama na yeko yebisa biso boma ta transport nga na kufutela bino. Tomati na transport toye to solo na ba chauffeur tomati toye tia na Kinshasa. Tokomi toye komona mama wana kimi biso tomi trouver na agence ya Bitabe. Si na yeko fanda pa ya mobali akomi konyokola ngai. Nazo fanda lesu na kimia te. Mobali akomi kopesa nga machette azokwa ngai. Mama na biso ba locataire ba memisa ngo pa mama na biso. Ba memisa ngo mama yaka kozwanga. Na sima ya mama ko ya kozwanga na fandi epa na biso. Na fandi ti na yeko koma na l'âge mwana na nga musu akoli. Tolungwe na Kingasani to yeko futela na rond-point Ngaba. To komi na rond-point Ngaba. Na mi trouver lisusu jeune garçon moko alinginga. Wana mobali mwana nda menace boboya ni ya voyage keke na yeko linga mobali lisusu. Na yeko linga mobali musu pour faire aboya ki. To yeko zongo to sala ko ke to zonge mama banda ko ke d'église lokola nga na boya ki ko ke de mama insister na bandi ko zonga su. Mama qui ko pese la nga rapport papa. Ona omona prophète on est ndoki mi bali nyoso ka e bangote ka bangote. Après na yeko koma na mobali wana nga na esthétique. Mobali aliboso na boya mibale na kosani ko boya iti. To fandi na mobali wana. Na komi mobali azalaki kosala musala esini. Na komi kosunga mobali na mbongo na ngai biloko mama na biso alangi boutique na zui boutique na ngai nyoso na sacrifier kaka epa mobali. Mukolo mobali azwaki musala mobali abosani nyonso na salelaki. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chebiso TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na bino. Na pesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Chebiso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Mbote balandinyo c'est ya Chebiso TV, boy malamu na émission na bino, réponse à nos questions de votre frère Brad Bumba comme nous appelé le mathématique de la presse. Un réel plaisir de savoir que vous êtes nombreux, alors nombreux de nous suivre partout au monde déjà, plus de 112 000 abonnés donc et dans la 113 000 abonnés. Alors merci beaucoup la fidélité et confiance au Bopé Sarabiso, bino abonnés na biso et puis internaute nyonso ya mokili mobimba. Ozana Canada, ozana Grèce, ozana Chypre, ozana France. Aux à Londres, aux à à Kinshasa, la République démocratique du Congo, aux à Zambie, na Zimbabwe. Ne gardez pas cette émission pour vous partager. Alors partagez cette émission parce que comme on dit toujours, une émission qui vous édifie. Hein? On dit chez Chebiso Télévision, une chaîne qui vous ressemble. Donc chez nous, Ekokanya Bino, tout ça, Oyo Bino Bolingara, Obo Singara, tout ça.
Comme je dis toujours, mon émission c'est la réponse à nos questions. On est là pour chercher des réponses à ma question ou de tout nara inviter la biso to yamba awa na chez biso télévision. Alors, merci à nos partenaires nangai. Merci beaucoup je salue Henri Ndonga la Yanzambe, je salue depuis quelque part. Merci beaucoup na ya Charlie Ndonga la Lipa saya Henri Ndonga la merci à toi et puis merci beaucoup na prophète Ézéchiel l'homme de Bishima Boluka Kai bolanda repi awa na chez biso télévision. Merci beaucoup na maman Aminata Ndonga la Bill et la Queen. Et puis famille Ndonga la Mobimba, famille Bill et puis papa Freddy, Bill et les King. Merci à toute l'équipe qui a chez nous sur télévision. Une équipe pas comme les autres, une équipe qui fait la fierté. Il y a ma chaîne YouTube Nyos. Donc pour mon qualité il y a chez nous sur télévision, c'est grâce à cette équipe. Je salue Enoch Mata. Donc directeur il y a encore coordonné à Bissou. Pour tout ça, bien pour la montage, c'est grâce à lui. Il est violent. Enoch Mata, merci à toi. Merci à Jonathan Moukadi derrière la caméra. Merci à Chic Moukadi et puis à Maman Lydie Moukadi. Je vous salue. Et puis, dès que tout ça, et pas Maman Lydie Moukadi. Lélo a salué ce moment pour ça. Alors, on a profité de cette occasion aussi pour faire cette émission. Pour passer cette émission, pardon. Alors, cette émission, comme je dis toujours, une émission pas comme les autres. On est là pour faire des témoignages. On est là pour édifier les peuples de Dieu. Aujourd'hui, je suis avec une maman. Elle s'appelle Maman Marie Toumba. Qui est cette maman? Elle a un témoignage vivant et puis qui parle d'elle. Azwaka moi ma fiancée Ebélé, moi ma maman Ebélé, papa Koufa. Donc le bon minité mais c'est lié moi comme tu as expliqué monsieur le témoignage. Je m'en fais dire bonjour à Maman Marie Toumba. Bonjour maman. Bonjour papa. Bonne santé. Santé ça bien maman papa. Pourquoi le bon maman casse? Vous êtes bien, vous êtes à l'aise? Naza bien papa. Oh le va bien. Voilà, pesa battu sur la avant de côté là. Bato nyonso kozolanda ngai natineli bino mbote na Kongo na biso. Voilà. Faut dire ça bon que message que un message mon pona. Bato baza mato imangongi nini zaka mato imangongi. Na ye liboso na bino kotémoigner monene na Nzambe pe kopesa baoyo nyonso bilenge basi to mibali batoli na baoyo baboyi kolanda batoli ya mama toti ya basali na Nzambe. Ozala ofelina, ozala na tata, ozala na mama me oboya kolanda toli ya baboti na yo. Yango lelonga na ye pona tatola solo oyo ekutananga na vie na ngai. Voilà. Ezaki nini avant de comprendre ba sujet na biso. Bomotami na nombre de combien d'enfants? Est-ce que papa zati lelo, maman zali beti la biso na biso na maman Marie, bomotami wapi et ti lelo tout se retrouver à na Kinshasa comment la vie aux alentours. Ngai nabotamaka na Mbujimai. Papa na biso na maman na biso babota biso tozaki 10 personnes. 6 personnes bakufi totikali 4. C'est 10 enfants maman botana papa, 6 bakufa. 6 bakufa totikala 4 personnes. Na kotika na 4 personnes na sima nango papa na biso ayi kokufa. Na sima babwa kelaka yi malade na place ya musala. Wana Mbujimai. Era ye kokufa biso totikali bana moko lokola orpheline. Mama na biso lokola azalaki na moto akosala te papa na biso azalaki moto ya bozi famille ya papa babotola biloko nyonso. Totikala lokola bato tozanda na eloko te. Papa ndo sa ba diamant kaka. Papa na biso azalaki policier. Ah d'accord. Biloko nyonso bandeko ya papa nyonso batikali nango. Biso tomimona lelo totikala ba orpheline. Na yango mama na biso akomaki kosouffrir na mboka ya Mbujimai. Akomi kosouffrir tokomi azokende koteka ba manioko na diamant tozokende kotambusa mama ya Mali. Si lelo toyokomi trouver tokomi âge oyo tokomi tonyokwamaki. Na sima nango mama azalaki na sima ba relation akomaki kosala mosala ya kiboye quelque part. Mama wana a souhaité biso lobi te il faut na mema bino na mboka ya Kinshasa. Nde mama wana alobi nga na keina na koya. Mama na ye koyebisa biso bomata transport nga na kufutela bino. Tomati na transport toye tosolo na ba chauffeur tomati toye tia na Kinshasa. Tokomi toye komona mama wana kimi biso tomi trouver na agence ya Bitabe. Toza lisusu na moto akofutela biso transport te tokomi kotambola na nzela tozosenya. Afutela biso sur transport. Afutela biso sur transport te
tomi trouvaka na mboka combien d'enfants? Awa toyaka 3 moko atikalaka na Mbujimayi. Tomi trouvaka toza lisusu ne eloko ata moko te. Nzambe ya mawa toye kosambela orphelinat baye kofutela biso kaka na bato toyebani na bango bafuteli biso nzela. Tolungwa na agence tomi mona Kinshasa ndako te eloko te. Tokomi kolala na bawenzi. Lokola nzambe ayokelaka biso oyo ye toye komi trouver ndeko moko aye kozwa biso. Na sima ndeko na biso moko koya kozwa biso baye kobenga mama kulutu na biso na telefone baye biso ete bandeko nao baza na Kinshasa boyeboye ndenga ayaka kozwa biso na kofanda esika moko tobandi lisusu kosofrir tosali 1 mois mama kulutu na biso azoyebisa biso awa eza mboka ya Kinshasa moto afandaka mpo babokolaka etete fo motu nyonso akende koluka po aliaka. Mama atombolisanga na âge ya 12 ans yaye na nga nazalaki na âge ya 15 ans. Toke koluka koteka mai ya malili. Lokola eloko nyonso ezala na likabo nango tokoka te koteka mai ya malili. Tobandi kolela na nzela. Tobandi kolela. Mama na biso akoti na ndako alokoti bilamba na ye nyonso alobi nakei kobanda koteka mbwaka nzoto. Ya komi na mbwaka nzoto bakilia pe bazoya bazosomba ye pa azosomba. Nzambe pe asungi biso mama ye kozwa ndako na Sifoko. Mama ye komi trouver tokomi koteka mama ye koluka ndako na ngambo ya Sifoko kuna. Tobandi pe ko vivre. Nde nakokisi âge ya nde yaya na biso ya liboso akokisi âge ya 16 ans aye kozwa fiancé na ye. Ya azwi fiancé. Wana ya liboso azana Mbujimayi lokola toza na ye o aza lokola ye akomi lokola ya liboso aye kozwa fiancé abali aye kobala abumbisami pe mingi na likambo tali libala na ye mais Nzambe aye kolongisa biso lokola na ataki na ba famille mosusu peut-être eza na balie moko boyelandaka bango biso tosani toyebi yango te neti tokoloba na famille na biso soki obali ofani na libala ifongoli ko utepa Nzambe ezalaki soki moto abali boye une semaine ezebele po fanda na libala il faut libala wana esala nini ekufa yaya na biso na ekomi kobundisama ekomi bitumba makasi na likambo etali libala na bazoyoka na esu te compression kuti lokola bayobi na oki famille ya mama na biso ebandi koloba lokola yo obalisi wana totala oyo ya mibale soki ya kobala. Nazalaki kosalela Nzambe, nazalaki mosali na Nzambe. Na sima nango nga pe nakokisi 17 ans. Naye kolinga mwana mobali. Na kombo na trésor ya liboso. Azalaki ki affaire na biso. Nakeye pa prophète te mwana mobali oyo alingi akomisanga fiancé. Wana ozosambela na église ya prophète Ezekiel. Wana tozosambela na église ya prophète Ezekiel. Toyebi prophète Ezekiel aza prophète oyo aleka awa mingi na yambaka na témoignage papa Chic Mukaja yambaka na ba dénonciation na ba révélation prophète Ezekiel l'homme de Bishima donc Yohana de tozolo. Te toyambi prophète Ezekiel na yebisi alobi yo mobali na vie na nga na kokiti. Donc trésor wana ezayete. Ezayete. Mais ozo vivre quand même. Tozo vivre. Na ye kolinga lisusu mususu. Na ye ko se comprendre lisusu na ke ko yesa su prophète. Prophète alobi na ya mibale. Alobi wana ezayete. Mobali na vie na ona na yete. Mobali na vie na ko uta musika. Alobi o eza ba passer ba bebisela bato ba chance ba tuté. Nzoka na zoyeba te naye komi trouver na we ya misato na moni lisusu eloko te kaka koboya ya 4e prophète a insisté alobi nazalaki na téléphone Android apekisinga alobi pesanga téléphone Android wana kosolola lisu na mibali te nga nalobi te ga mpona bongo nakobanda ya lisu église na oti kokende na nga nakenda naye komi trouver na komi na fiancé mosusu ya 5e nga nalobi te lokola bao nyonso bakei oyo nakutana kaka naye na sina koumisa kifiançai tosali kifiançai soki
plus de 4 ans. Mobali ayaka kobima te tomi trouvé na komi na zeli. Wana 5e mobali. Maman na biso aboyi. Alibi libala ote komi tata vo. Ti na ye kobota mwana ya mwasi na vie ti na ye kofanda epai ya mobali akomi konyokola ngai nazofanda lesu na kimia te mobali akomi kopesa nga machete azopwapa ngai mama na biso balokataire bamemisango epa mama na biso ye bamemisango mama ayaka kozwa nga na nsima ya mama koya kozwa nga nafandi epa na biso nafandi ti na ye kokoma na l'âge mwana na nga musu akoli tolungwe na kingasani toye kofutela na rond-point ngaba tokomi na rond-point ngaba na mi trouvé lisusu jeune garçon moko alingi nga wana mobali mwana nga menace boboyani ya voyage akeke na ye kolinga mobali mosusu na ye kolinga mobali mosusu mpo fete aboyaki toye kozonga tosala lokola ke tozonge mama abandaki kokende église lokola nga na boyaki kokende mama insiste na bandi kozonga su église mama ake kopesela nga rapport epa après naye kokoma na mobali wana nga na insiste te mobali ya liboso na boyi ya mibale na kosani koboya ete tofandi na mobali wana nakomi mobali azalaki kosala mosala esili nakomi kosunga mobali na mbongo na ngai ya biloko mama na biso alangi butiki nazwi butiki na ngai nyonso nasakrifie kaka epa mobali mokolo mobali azwaki mosala mobali abosani nyonso nasalelaki mobali akomi konyokola nga lisusu mobali akomi komonisa nga mpasi akomi kozwa mwana na nga mwana ya 2 ans kotombola ya bambi na se okomona kobanda kosakrifie vie ya mwana na nga na mpasi naumeli ta molai nazolela kaka namoni fami eboyinga naboyi basali na nzambe baboyinga na mitrouve na mokili naza na eloko te tozalaki na mama moko azalaki voisin alobi mwana atosali baboti no mabe mais soko reconnaître mabe ya baboti na yo baolimbisa na ye kozonga epa na biso na butu nakomi epa mama na biso mama na biso alobi no kozonga wate nabandi kobondela mama aboyi koyokela nga ti tokendaki epa mosali nzambe moko bababa tokei kuna mosali nzambe alobi te we eza mvutuma bosambela po mwana oyo alungwa na kati ya ngambo na nsima nango nga na ye nasali epa na biso 3 mois na ye koyokaki mobali azobela baza na hôpital ya Muwamba bandeko ne baesinsitaki nakende na ye kosenga mama na biso nzela mama biso alobi te kokende te na teti lisusu nakimi nakei nakei omi trouve mobali aza na hôpital na souhaite nalobi lisusu na continue ata pasi mpo na mobali atikala bien tobandi na mobali na pasi mobali tozosufri tokoli ata na pasi na nsima nango mobali abeli mobali aye kolata eloko mokolo mosusu mobali abengani nga na kati ya hôpital mobali abengani nga na kati ya hôpital naye kolungwa wana nakei na epa na biso nakei epa na biso na mitrouve naza epa na biso nasali pas même 1 mois na déplaçaki mwa moke tokendaki quelque part naye koyoka mwana mobali na kufi na nsima nango nalelaki makasi mpona likambo mwana mobali wana asala nakomaki koloba nzambe soki okolimbisaka bato me mwana mobali wana katika te na mitrouve wana nazolela kaka nazolela naye koyoka sango akufi kola nayoki sango akufi nalingi nakende kuna baboti na nga baboyi
balobi mutu oyo akufa na mabe na etika ye moko akufa na mabe na ye komi trouver awa lelo oyo nazangi ata eloko moko na mokili yango na ye liboso na bandeko basi to mibali kokonseye ba oyo bayoka batoli te ya bama na bango toboyaka libala te na vie mais libala na comprendre yango te eza mokano na nzambe soki ngai nayokelaka mama na ngai me nakutana na liwati soki ngai nayokelaka mama na me nakutana baisida mabe te basali na nzambe baza lokola lisu oyo nzambe alakisa biso na se moke eza lokola Naomi abotamaki na libota ya bilakeli mabe mokolo ayebaka nzambe bilakeli mabe esilaka na vi na ye lokola nga mpe nazalaki mobumbi yango nayebaki te naye kozonga liboso ya nzambe yango nazopesa bato ebele bilenge basi lokola nga bilenge mibali kola nga soki ozokende kobala soki oyoki ndeko moko azopesa otoli yokela ye nano osalela sagesse ya nzambe po ete toyebi lobi te mpo nga nakutanaki na conséquence wana nayebaka te un jour ekokomela nga na mobali wana nayebaka te un jour tokokoma ntina baniveau mobali akufa to boye mais nayebaki mpasi ezwaki nga makasi ere mpasi ezwi nga lelo oyo kutu bao bayebi nga soki batali nga mpenza boye sante oyo nakomi nango par rapport ndenge nazalaki motu mosusu akomaki so akuti oyo na nzela efo abwakelo soi yango soki lelo oyo lelo nazomisantir ya kimia mpe naye koyamba nzambe soki osalelaka nzambe continue kosalela nzambe apres wana nde naye kozwa décision ke nakoki kobala lisu te nazela mokano na nzambe ti mokolo rite azwaki Boaz na kati na makolo na ye yango nga mpe nazelaki naye komona mpe nzambe ya prophète Ezekiel azokontinue kosalela ngai makambo minene mpe oyo kutu ezalaki atake oyo natiaki espoir ate mobali akosalela nga me nazomona yango ezosalema kutu ata effort moko te yango bandeko bazolanda nga bandeko balandaka chaîne oyo chaque temps chaque heure soki oyoki toli ekozala malamu mpo oyo ekweli yo te moyo oyoka ngo mpasi eza te bamikolo baloba lise moto soki ezali soki omoni mwana azokende po azika pekisa ye mpo so otiki ye akozika yango ngai nazikaki ntango nazikaki nakoma komitrouve ni mama na nga ni papa na nga ni ndeko na nga ni camarade ata ya kosunga ngai te ekomaki kaka kocola na kocola yango boyokaka mpe batoli ata moke lokola ngai bolanda ngai te kasi bolanda oyo nzambe azali kosala kati na ye soki oza moyembeli nzambe kontinue na koyemba lifuti ne kozala soki oza paster kontinue na koteya lifuti ne kozala me kokontinue banzela mabe lokola ngai te mpo ngai nabungaki nzela nasukaki na mabe yango ezalaki makambo ya mokolo ya lelo na preparaki mpona koyebisa bana nzambe nyonso balandaka prophète Ezekiel. Voilà, mobali wana kufi ntango mosusu azali mpe na destine ya kokufa te na juste parce que akuta ye na yo oyo balobaki bandeko ya mama no balobi ke oyo wana koka bali ya na yo yo totala soki kobala tala makambo ya kokoma ntango mosusu esengaki ekoma te naye kokoma parce que makambo mosusu ekotaki na yango nzambe aza malamu asengi mama abimisi na kata kasi wana. Voilà, ça nous finit pour aujourd'hui. Pour Azuli Boko la témoignage, c'est parce que Aza permet le prophète Ezekiel de assumer force pour Aza fortifier pour la prière du prophète Ezekiel. Ça nous finit pour aujourd'hui. On a mon collègue, on a sur la. Merci à toute l'équipe de la chaîne télévision. Merci à notre Mata qui nous a liés, nous a dit, merci à la derrière la caméra et puis merci à maman Marie Kumba. Merci. Grâce à la prière, en fait, voilà. Ça n'est fini pour aujourd'hui. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. En tout cas, d'ici là, portez-vous bien et on se retrouve prochainement. Bye bye. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote, bala nyonso ya Chebiso TV. Oui, malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande kola.
napesi moyini nanga mbote moyini bonjour moyini nanga bonsoir. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo.